Baliboso Lemba Yimbu. Inondation à Kinshasa. Banda Kozobinda. Inondation moko terrible. Rivière Luka ya Tindiki, rivière Nzili ya Tindiki. Donc, moi Roki Mezati. Bilanga ekundami babwato ezochola awa nyonso oyo ezalaka nzela mais nzela ekundami ebungi. Ah, tout ça juste mais Luka ya pas ozopusa makasi. Awa tuza itika oyo rivière Njili na rivière ya Lukaya isika ekutana. Botala pression oyo eza awa oyo mai azotindika yango ezodindisa bato. Pression oyo wapi so botali kuna liboso kote mai ezomona na noir wana rivière Njili oyo ya jaune oyo Lukaya isika ekutana mai etondi ya kosakana te. Oma ndenge shit eza osalama. Banda kulindi toza bongo na Lemba Yimbu. Bomona nde bato bazobimisa biloko. Ya Zambi. Bois tout est choli, elongo banda na rivière ti na veni.
bandako mingi lingi bandako lindi mai ekokota likolo yango mpe eza kaka ya koyinda mai etondi koti na bandako donc mai ekomi dimension moko na bandako emati vama esika naza ezaka likolo me mai emati bato bakimi bakartier kimi bazeni américain. Ti sikoyo mai ezokontinue kaka komata Just